Souvent tomona bino bozala équipe mobile, équipe de base. Ah oui, ah, et surtout lelo sikoyo oza yo moko kaka. Ensemble. Eza nango grave te, azoya na ye, azoya. Mais yo soda na ye otikali pwani soda. Ye nde moto aza ye moko, bango batikali. Ntango mosusu baza quelque part, ntango mosusu baza na auditoire. Mpona bi partout motu ne azalaka, ye azalaka te, ye aza mbolombolo, soda molongo nde na molongolongo atamboli ye moko, donc etonenga. Tu vas maintenant? Non, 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 c'était juste Hein? une plaisanterie. Non, non, moi, je non. n'aime pas comme ça. Tete, Non, kozonga non, ndenge non. mabe te. Kozonga ndenge mabe te, mitance. Osilikela mai ya arga. Nasiliki te, me nasepeli. Yo bongo na nga. Nasepeli te parce que Vanda ya arga. Boyika, vanda. Tokende kolia parce que moi je faim, je meurs de faim quand tu n'es pas ici. Temporisé. Ah bon? Oui. Dina, moi je pars, hein. Donc natelemi kuna na olela bamanisa namena ya kozela yo. Donc yo ovandi no awa, losa bafutilité na bato. Miki, Miki, Miki. Oye quand même. Pesa Oh, mon ML, pardon, so naoloba na mobali na wana, nalinga moto. Non, non, faut avoir quand même diplomatie. Te, ML te, lelo tikela na temps, pardon. Non, s'il c'est pas te comme plaît. ça. Non, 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 pas jusque là. Il faut avoir So quand naoloba même. na Dina parce que mobali na nga kokota makambo nga na Dina te, s'il te Ok, plaît. c'est bon, c'est bon, c'est bon, pas mal. Donc Dina, nga na ozela yo, natelemi kuna, nazwi ebela temps. Eh, mon amour, otelemi mpona bafutilité, oloba makambo ya buzoba na bato mosusu. Mais Niki, c'est quoi ça, hein? Oh, makambo nga nyonso wana econcerne yo? Oui, econcerne nga. Ah bon? Oza mobali na nga, nalinga opartage yo na motu te. Couleur d'origine, goût na nga, choix na ngai, na partage yo na bato, pourquoi, Dina? Pas jusque là. Mais il faut ça quand même na respect. Non, ye faut ekenda na propre. Ozala na politesse. Loba na nga ke Niki, oza na droit otuna te so omoni nga na bato. Moto nyonso wana oyebi te conserve moyi moyi otomboka, basalaka bongo. Naza na droit oyeba po bosola nini, nga na bango tokana te, osola na ye pourquoi? Oza na droit odirige nga te. Eh, tala makambo azalaka nango bien matala kaka ye moko auti koprive Fifi biloko nyonso, ni argent de poche, abotoli voiture, abotoli makambo nyonso. Lelo ye su voiture mosusu. Changer ndenge. Mpona nini yango Serge ezalaka boye? Ozolobaka mwana azochange te, siko profite kopunir mwana, tala. La jolie voiture rouge là, la Mercedes. Quoi? C'est pour toi, ma fille. Merci beaucoup. Merci. Merci infiniment. Allez, le meilleur allez, papa du monde. Allez, allez. Ongabi na gataka mwana, ozomona ngo. Non, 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 papa Serge agi mabe. Mwana esengeli. Nzambe na ngai. Soki asombelaki, alinga bomba yango nanu, azela nanu. Tuna ye papa wapi yanga, va demander. Melisi esili. Va demander. Mama, nga osombelanga nsima tuna ebondeli ye Fifi oyo omona mabe. Pamba nga osombela nde ngai abeke punisi esili, apesi. Ah, tika bapunition esili mpo achange ne wapi? En tout cas, A mosala changé. kozala mosala makasi, hein. Allez, va t'amuser. C'est ta voiture. Ça va? Oyebi nga bien, okoutilize nga jamais. Nanga moto ya mille esprit koleko na olongwa awa ti poto, oyebi yango bien. Boniko Niki, c'est quoi ça? Je m'excuse, pardon, je peux partir? Non, reste là. Comment? Mais non, laisse-lui partir, c'est quoi? Elle reste là. Qu'est-ce qui ne Pourquoi va elle va pas avec toi? Ah non, mais non, laisse-lui partir. Non, Mais non, toi, elle tu va peux rester partir. là. Pourquoi? Parce que le chef n'est pas encore. Le chef? Oui. Quel chef? Il est là. Mais là, tu peux. S'il te plaît. Dina, vraiment, je suis Mais désolée. attends. Eh, laisse-moi tranquille, c'est quoi ça? Mais attends, mais attends, tu peux partir, allez. Eh, eh, eh. Dina, Eh, eh, bye. arrête-toi. Arrête-toi. De quoi? Arrête. De quoi? De tout. Arrête-toi. Oh, mais toi, tu es qui d'abord? Et vous êtes qui, Niki? Oh, mais c'est pas normal. Eh, mais C'est attention, normal. pas jusque là. Non, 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 c'est pas normal. Pas jusque là. Moi, je ne peux pas Yango tolérer. na dîner concerné yo te, zela. Ce n'est pas ton Non, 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 Ce n'est pas ton non. Oh, D'accord, mais là, ce n'est là, pas ton non, là, problème. s'il te plaît, toi, c'est comprendre te. Bio makambo na yo na Dina, oui, c'est bon. Qui? D'accord, toi. Sache-le bien, moi, je suis un partisan de la méritocratie et non de la médiocrité. Je m'en fous de ça. C'est Dina. notre problème. Ah, mais Mais non. ça te regarde. D'accord. Mena, Mena. Oui. Laisse tomber. Non, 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 non. Toi, tu parles avec moi. Mais non, tu as l'audace, hein. N'importe quoi. N'importe quoi. C'est moi n'importe quoi. Oui, tu es n'importe quoi. Eh, eh. Et toute ta dernière fois, je te le dis. Qui? Toi. Qui? Toi. Moi? Je te le dis. Et toute ta dernière, eh, c'est toi qui es malade. Amen, Va te c'est faire fini. soigner. Amen. Va te faire soigner. Amen, La amen. dernière fois. Avant Tu as entendu? Toute ta dernière Il fois faut que d'abord tu rentres. brosser. Il faut Oh, c'est d'abord quoi brosser. ça, Mena? Tu as entendu? Toi. Moi? Toute ta dernière fois. Mena. Tu es sûr de toi? Ah ben oui, je J'ai suis comme sûre l'impression de moi. que tu sais. Mena. Mena, Vraiment Mena, sûre c'est de bon, moi. Mena. Ah. Ok, Amen. Niki, Ça va pas avec toi là. Malade. les autres ozoluka. Quel désordre. Ok, toyosola biso. Va. On y va, non? Ok. Kaka na nga mayele te des fois. Oyo nani? Nani atie mbunda awa? Kotuna nga nani outi na balabala. Nani atie mbunda awa? Bayebisi bino mpote ndako eza ya mbunda. Nani atie mbunda awa? Nani? Eh? Bayebisi bino mpote eza ya mbunda. Nani aza? Nani aza awa? Eh? Bawe. Mbona wesa bilongi? Efingi bino. Mama, yo nani? Mutu. Mama. Osa biso pe poza malonga toja na sa ilanga ziboye. Nani aza awa? Bongo mutu oyebi te awa bato baza. Nani aza awa? Ye nani? Hein? Hein? Nani? Musa Christian. Na position ya ba coupe. Eh ni kaka. Okopesa ngai elamba bokilo bolinga ye eja makambo akopesa elamba te me obomba nzoto. Mama, bongo omemi bilamba te. Nde nalati ona mutakala. Wa soda mama. Biso nde ba parents Christian. Nasala bino nini? Mpo nakende na bino wapi? Jana ba parole. Christian aza wapi? Christian aza wapi? Mais où Christian, tu vas alimenter la vita. Ozapi. Eh, monsieur. Oza wapi? Monsieur? Eh, yo. Et puis. Attends. Hein? Wapi? Ok. Broly. Broly. Oui. Ekolukaka makambo libala obenga ozoyoka te. Peut-être audience. Obenga mpe fifi kuna. Abandaki olia baba Ozokanga te. Ekela makele na soki boye. Esema kolia? Ok. Na kati ya makelele soki tozobenga moyen na yo eza te na Ba vitre. Nabikitisa yango. Wana. Ok. Basi tata kolia. Hein? Nga obenga yo, obeta kaka. Ok. Ok, ok. Obe, obenga. Oza kobenga. Bomoko. E tosi tosimbana. E tosimbana. E tozalaka place moko. E bobo. Bomoko. E bobo. Makasi, bomoko. E bobo. Ah, ah, eh. Fais du bon pardon, petit nanga. Na vie tant molai mpe ovanda na bino. Siko na comprendre te. Yo ozoloba ye fo abetako basini. Ye aza na manque ya augmentation ya taille. Yo oza na manque ya maltridition. Je sais pas. Ndeti eza nini? Ofinga biso. Oh, eza langi nini? Est-ce que oh, oh, oza boni? Petit nanga, navanda bino ntango molai. Et moi, je suis pas là pour la kosala ba débat oyo bosala mike mike wana. Est-ce que yo na ye, otie nga ata mwana vrai pota solo? Petit moto afandaka na ba papa Roger Butabuna, motema mami. Ye tolongo wana naki na papi Madola, Jumo, na kati ya Liège. Bino boyebi yango très bien petit. Ba distraire bino te. Omoni omba balobi bana mike so bafandi ni age moko nafanda kaka. Ebuibui. Petit na nga base. Petit na nga ya base. Base sikoyo etoki. Base makasi. Na bien. Mikolo nde toza boye. Tokomi pio. Tokomi kimia sana. Pio na bango. Bango senga na masa bino te petit. Aza masa biso te mais toza ekiri. Omoni surtout bata pio. Yo nde moto okomi pio. Oyo eza lisona. Oyo eza makambo na ye yo bango kutu ba concerné. Omoni ombana mbonda. Bazwi solution mpo na ye. Mama nanga papa na bango alivre ye. Alivre omba abunda. Omba omba akomi na livre parcellaire. Livre parcellaire. Parcellaire wapi? Omoni ata namoni ye marché ezalaki nango na maboko na yo mo oyebi na osala te lufu eleki yo kawe mutu mutu azi marché omoni ombotobanga nateka biloko azokoma te yaya yamba ekumba te azokoma te omba nde aza beba julien papa bango amoni omba azotungisa na quartier azotungisa famille azotungisa bango mobali moko ayekwa ba omba papa benga pesi mobali Mama, on va pas suivre baba lié. Alors, piqué crise, piqué. Yo koke, omani, omani oh azui omba ye nde mobali ya solo omoni yo. Yo oza mobali te, yo oza mwana. Bebe Chika, ozalaka moto ya ya libo. Baba tika baba. Ya libo. Ya libo. Ya liboso. Oh, Fifi. Oh, Alice. Oh. Alice. Aris. Abomi mutu. Yaka, Fifi, yaka, yaka, yaka. Aris. Yaka, yaka, Fifi, yaka. Oh. Oh. Aris. Obomi mutu toke. Toke na bino. Eme ya usima ya bino. Yaka na yo. Oleki toke obomi mutu toke. Yo mama so mbata de nous. Toke na toke. Toke na yo. Yo mama so mbata de nous. Ezalaka nini oma? Maboko ezalaka na nini na biloko nini boye? Sisi. Sikote makambo osali. Akufi. Nanga azali ata makufa. Maboko ezalaka nini soki ti ngambo ya mibali na bana basi bakoya bakango ezalaka nini yango? Mbata kisi yango to nini? Toke. Toke toyemema na biso na hôpital yaka. Mwasi wa ndoki. Mwani yo. Oh, mwasi wa Abani yo kolimisa mutu okolimisa mutu eloko moko pene ebimi ya pum mbala moko mpe ya kwesi ekangi ya solo ya libo ya libo oyebi so nga ya raisonne nini nga ya raisonne nga kutu so te nakanisi makambo mosusu so loso nga na wana ya moko nango nakanisi Nakomi ya il faut koyebaka kolobaka nanga makambo sikoyo na minso yango banini omba bazwi ye omba bazeti abali na omba baye ezalaki wana okokaki babali abeti. chaîne wana te mais yo omba beta yo. Oma yo omba beta yo. Oza mobali te mpo omba beta mais mpo mobali wana abeti jeune wana te. Oh, abeti te jeune wana ozwi omba na bopete. Mama na quartier bato nyonso basepeli basali feti. Ondie Yesu abotami. Mais nga nakama nde bino boyebi yango te. Baba, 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 boye boye. Omba abelaka makasi. Moninga, ba sport nga nasangisa tous les sports au monde. Nasala jujutsu, nasala mathématique, nasala français si, nasala tout. Omba, nakobeta na pete nyonso. Mais natikeli le temps à régner. Natikeli le temps à régner. Moni soki olingi motu trop, otikeli le temps. En plus Omba, amuta pasi hein. Petit azolela ke non. Ya papi. Naza besoin. Naza besoin ya mika. Olingalinga nga aza mwasi te. Hein? Oh. Kufa ye ya ntango na ye makasi yo osukeli we awa neti yo ndenge oza wana nakomvia te moke yo me yo kuta mvia te nga te bongo batomba boye nakovia tomba boye nga mvia nga mwa mvia nga kovia yo te yo atombo ndenge oza wana oza bapeti na nga Papa, tala. Tala nga soni. wani wani Omoni etai. Yalo ni eza wana Ezali. Yaka nanu. Oh papa. Yaka nanu. Ya jito nukwa. Te kende. Tenula. Wa eloko. Eh mama ya jito pina. Ebisima jito etimba eh. Ah? Egi etimba. Esa egi. J3. Te J3 yo eloko te. Na eloko papa. Omba na benga beto. Okoma mfie ngai. Oza mfie ngai okoma omba beto. Biso nyonso topakata mbongo. Ezalaka te. Oh. Yo ye mpo batala ezaleli yo. Olie kutu mibumba bizaleli no mabe. Ozobimisa na oyo ya mabe bato bamona yango deja. Nazoyiba ti Christian soki alandaki mbunde. Kobota na bangala eza ndenge. Kasi ti omona kaka mwana. Swa na ye ba papa akonaki swa. Obaki asala swa. Sikoyo asali yo swa mpo momona yango deja. Wana swa te ndenge yo ozobenga yango swa. Wana mpena kota pona. Kota pona ya solo. Aponi nini? Ndenge nini bisika okendaki te? Nazala kotuna yo tata. Okendaki kuna bobandela obandeli ya koloba teke obandeli kotuna ye obandeli ya koloba na nga na omoni nga nazoya nde osignale ye ochange lisolo bobandela otya kwi te otya kwi eza senge ebanisa bino makasi soki naza te boloba bobandela bobandela Ya kobeta masolo na biso ya famille na éducation ya bana. Toza na kati te. Mama, ngai nayoki masolo na bino te. Bokasi nga azalaki mosika. Toza koloba na yo te mama. Toza kobeta mpe masolo na ngai ya mwasi na mobali. Ngai nazoba te. Bonjour, bonjour. Ça va? Léon. Ça va? Vous faites le point. Vous faites le point. Toza koadore obe mwasi. Ah, j'espère que bosepeli na bino na ye. Tokosolola tosolola ata mokolo eleki ata mokolo mosusu omoni ntango oleki tosolola. Malembe, malembe. Hé hey, madame, assis-toi convenablement. Assis-toi convenablement. Papa, qu'est-ce qui ne va pas? Ah! Yo obimonaka nani? Nzambe alola. Selon yo ndenge oza boye obimonaka e. Edingwe, Edingwe nani c'est qui? Nani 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 nani? Papa, nasali nini? Sikoyo loboko na yo obongisa papa na yo. Makambo osali oyebi te. Loboko wana obongisa lingo beta papa na yo. Ndoki yo oza ndoki yo. Oza pamba te pena oza ndoki. Oyoka pena oza ndoki oboto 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 okota elima te yo. Soki obandi kobongisa biso tokufa te. Fifi, nous on va pas mourir. On va pas mourir parce que yo Sikoyo. Kosimba oyo omema ngambo ya pamba te. Ndoki oyo nzoka nde bazobengisa biso na esisi na bango, nzoka nde ndoki oyo atikali koboma moto. Koboma ye bisika kaka abeti abomi te. Ande kasi lelo na minute oyo toyoba boye. Aza na salle d'urgence. Mwana mobali obeti. Ayebi Nzambe ayebi. Oyebi likambo osali te. Oyebi likambo oluki te. Oye awa lokola moto asali likambo te. Fifi. Oza ndoki mpenza yo. Oza mwana soni. Mama ata yo moko. Aye kotuta nga nga naoleka na ngai na. Ekesa pe pe soka tuti yo. Aza camarade na nga te akotuta nga bongo te papa ata yo. Tu cries sur moi? Non non non. Tu cries sur moi? Papa j'ai pas crié. Ah Fifi. Non non papa. Tu cries sur moi? Ah? Buzoba oyo osala. Tutomba lokola betanga. Betanga maintenant. Betanga maintenant parce que yo betanga. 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 Eza na kindoki. Oh, betanga. Betanga. Ozokwela. Sala. Okwela mwana mwana. Et maintenant? Mwana moto aza makambo na malamu na mayele. Mwana moke aleki na mayele na bomoto. Et maintenant, tu n'auras plus accès au cours. Quoi? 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 Tosola problème eza problème eza te mais déjà okoki kozwa ye okende libala kende kaka lelo mpe ojui deja caractère na ye nyonso tunde façon ajali nayebeke fo bosepela na ye omba tokei nayaki mpo nazwa ye nayaki mpo nazwa ye nayaki mpo nazwa ye mpo tokende echelle coïncidence jina na ngwa makoli mama bilamba mosusu ezali ata tike elanda okolandisela ye na nsima Boyesa nani? Eh bientôt ben biche. Hein? Eh non. Ça va? Yango Christian Elisha okota mabele nishi o ozalaka na shwele shwele bukechu premier o oh, nani shumbundo bayude likongoli ngai nabaki nasalela yo suwa omoni ngai bololo ya mama okritike biso familia ya bamango nyonso tu okritike biso oyebisaka neshanga page naboyi kaka naluka mpona evite problème na ntango nga mpe najalaka motu ezobaluka alingaka ceinture tuna bomolo oyo ayebi yokanisi nga nakobanga yo ngai nayebeli yo nde na masolo akati na makambo nini yo ngai nayebeli yo lobela ngai tovandi na mwana ya mwasi aya na mibenda yango ezanga ata mai na makila azolekisa yango tata Ni à d'autres universités. Fifi, ata université moko te. Batie ba lettres partout, partout. Avec tout l'argent que j'ai que ça, gaspillé moi. Voilà. Nayebi te soki ozwa kindoki ya nani mama kulutu na yo. Sa fille est là. Sa fille est là, très calme, trop voire même. Na famille na biso bana Na famille na nga. Bana bayokelaka baboti. Na famille na nga. Ezali la famille tata na yo. Nanu mwana boye abotama te. Nanu mwana boye abotama te. Et maintenant, les gens disent que Serge aza na mbongo ya kisi, c'est que kisi yango eyindaka bebisa mwana ye. Ezonga boye. Rentre comme ça. Eh! Je suis pas ton ami moi. Nga na oloba yo te osima nzela okende parce que oza nani? Parce que oza nani? Papa nini? Papa nini? Et on verra. Ayoki deja. Yo oyebi eta nini mwana wana azali? Famille ya mwana wana bazoluka ba porter plainte mpo na ye. Comment ozolinga obebisa casier judiciaire na yo à ton âge? Okende okota prison ya age oyo obebisa casier judiciaire na yo na age oyo mama. Balobaka na mwana ndenge nini? Basalaka nini te? Te, yo kozwa nga motu te, yo moko nde okokufa na kindoki na yo. Mais oui, parce que makambo ozosala eza kindoki, eza normal te. Moto aza ba faculté nyonso bo moto akosala makambo mosusu azosala te. Akosala yango te. Yo oza keli osoko mamoli mutu moko fa kende alala eh tala siko bokitoko te ya na ngai vraiment. Obike nyonso baby. Nyonso baby yo moto obebisa. Lokola ebebi. Ah, tika mama. Ah, tika ozali na hôpital nini? Ozali na hôpital nini? Euh, soni. Oyamba. Nde nalongoli yo epai ya mama to papa kuna. J'espère bana lobi tozalaki awa na soko deja ndako na yo. Ça c'est ta maison. Nyonso okosala osali malgré non nabali yo te. Parce que tant tosololi na bapapa bayebisi nga balobi euh, topesi yo ye okende oetudie ye ovanda na ye oyeba ye très bien ebongo makambo ya libala boya osala nsima. Mpo na ngai namonaki yango ezalaki un peu bizarre mais ntango baye bayebisa nga nayo tuna ndeko na nga moko aza na Belgique, Grace ya Feza, mwasi moko malamu, alobi na nga papa, mpo vanda na moto esengaka fo oyeba ye, eza malamu vanda na ye oyeba ye. Yango moni euh, nazwaki yo na ye na awa. Ngai soki na kopermettre nayebisa yo oyo eza ndako na yo, na prefere mbonda na yo soki bato tyango libanda problème eza te, soki bato tyango ata na cuisine problème eza te, mais mbonda na yo eza ya yo, ngai nakopekisa te mpo ngai nalingelaki yo nano mpo na mbonda na yo wana. Nakobenga nano mwasi te mpo nano nabali yo te, mais oza déjà mwasi na ngai po baparent nyonso bandimi déjà na vivre na yo. Zala à l'aise ici, c'est ta maison, nyonso eza eza ya yo. Merci Trésor na nde olobi na yo pio soki nakozonga mwa nsima olobi bien obandaki bien eh, nanu tobalani te bamama nde bapesi ngai mpa na yo ovanda na nga okitema bien soki kolata olala na yo tobandolala yo oza boye nga naza boye mbonda na kati mpe en plus mbonda na nga obanda osimba ngo te nga mona ndosimba mbonda na nga kotiela ngo mpe likolo te soki olali kosimba ngo na liboko te nyonso nga motu na kosala na mbonda na nga mpo vi na nga yango wana donc mobali ya liboso eza nanu mbonda wana mpa na nga. Oui, Omba, euh, nayoki façon olobi nga nano nabali yo te, c'est naza nano na droit ya kosimba yo te, oui c'est normal. Naza na ndeko na nga mosusu aza na Suisse, Rachou Pandaski, la Cour suprême, mama na Dylan. Abi Christian, mwasi so na obali te kozala pressé te babrutalize ye. Yoka ye, zwa nanu temps, zwa nanu temps oetidie, kosimbasimba ye nanu te. Zala nanu à l'aise Omba, zala nanu à l'aise. Oyo nyonso yo oyebisaka nga na osala, nakorespecte oyo yo olobi na ngai. Faut respecter. Pour l'instant problème eza te. Mbunda ngo eza wapi? Eza libanda, me nga mona okotisa ngo po nga na travaillaka heure nyonso, heure nyonso naoyoka mbunda son nango kaka heure nga naolamuka, eza na butu eza na moi, soki nalalaki soki nayoki ka son nango heure nyonso nalamukaka. Na comprendre te, na comprendre te. Olobi son ya mbunda, son ya mbunda soki oyoki yango. Na supportaka koyoka son nango te, ata ezobeta kote nini, ata kote nini. Donc soki nalalaki, ezala nalali na moi, ezala nalali na butu, nalamukaka. Donc fo tika ngai nasala mosala na ngai, nabeta mbonda na ngai na ndenge nakolinga. Fo otika ngai mpenza nazala l'aise ka ndenge otoloba, okanga ngai te. Donc fo tika ngai mpenza nazala l'aise, donc okanga ngai te, donc tika ngai mpenza libre. Sikoyo kara oza kobeta ngai na likambo nini? Ngai na yo toweleli nini? Eh? Ngai na yo eloko nini oyo ngai na yo toweleli po alobanda kobeta nga bakala? Ndeko na yo awuti Buyawa, Sara Lumingu awuti Bresil, osololi malamu. Ekomi tour oye kovanda awa, mbala moko ekomi problème. Bebe, koboya nga nano te, kolelisa nga nano te, koboya nga nano te o. Bebe, kolela nga nano te o, kolelisa nga nano te o, kolelisa nga nano te o. Ah bebe, lelo nazopusana pene mpo nayebi ke mwana na yo akendaki yango. Lobi soki napesi mokongo ekoma ke o eh, papa wana aza mobali mabe, nakoboya mama ya bino wana. Papa, na comprendre te. Eloko nini bofandiseli nga? Papa, nga mpe na comprendre mama te. Na comprendre ye te, kaka akomi bungu bungu. Kwa moto aza na baproblème. Eh mama, eza nini o? Po ndenge tovandi boye la famille se compose papa, maman et les enfants. Voilà. Malgré misusu bazali. Bo comprendre nga nini naoteyemela bino awa te. Koboya nga nano te. Baboyi nga kaka boyo mba na mbonda. Ata ata atie mabe yango ata eloko nini nakoki kobwaka mwana te. Yoyebi eloko oyo, oyebi eloko oyo mama asataka kati na ye te. Eza likambo ya maternite ya bomama. Oui. Moseka. Natali ndenge nabokoli mwana na ngai. Otali ndenge abukaki yo loboko. Etie mabe te, atie kaka mwana. Ata mwana Job ajali kaka mwana, mwana. Ata omba abukaka nga loboko ajali kaka mwana. Nayebi esika yali te. Ata bino moko ndenge bovandi wana lelo boyebi esika omba akei, eza lokola boke kokunda moto bobosani na bino ye. Nakokende kolukele lelo wapi soki ata ya mabe ekomeli ye kuna? Hmm? Nakosuka wapi? Nakoyeba wapi na nga mwana? Bakosala ye ndenge nini? Bakokalinga ye, bakolia ye na lipa lokola bude, bakosala na omba nini? Nayebi esika mwana na nga ake te, nabimi mama zoba. Kasi mama, napesi mwana nango be boye, natuni adresse te, eloko te, mwana na nga ake be boye. Alinga navanda awa, nasepelaka na bino. Banda obota omba, obokoli omba, mobeti mbonda, mobeti bato. Souffrance oyo nyonso biso tomoni awa na kati ya ndako oyo, nge tale ya uve elelo omba mekwenda ya litika mpe moto oyo azwi ya sibiri nano amona nano pasi oyo biso towuti komona ti mokolo ya koya na ye tokokomprendre qu'est-ce qui s'est passé là-bas. Mais pour moi omba bon aller. Kolobaka bon aller ndenge wana te, mokili esi ebebi. Bakozwela nga omba lokola bamoni aje na ye makasi ndenge wana, bake kolongole bare, bake kolongole bafoi, bapumo, bake kotekela yango bato. Mwana na ngo ozomona jipe eleki esopeli nga mpe mai, nzoka nde bare ya mwana na ngai yango wana bato baolenye na yango yango wana bezelekile obaneseli nyonso oyo papa lelo par exemple obana ngai ye obana mboda obana mboda mama na mesana na kobete na osoko beti na ongo beti na ongo beti na ongo saboli na ongo saboli na onga mama na mesaneki na ngo banda bomebe nalembi yo tomba na ngai natiki yo be boye mwana akende nga boye ata nali eloko te nayeba ata adrese ya mwana na ngai epai akei omba na ngai nzoto makasi aningisaka mobali lokola akoningisa nzete na manga manga ekokita. C'est fini, bébé. Po ete atie semence na yo te, po ete atie semence na yo te, yango ozosala ndenge wana. Ngai moko na motema obanaka yo. Sikoyo ndenge ozolela boye, par exemple porte efungwami mbala na nze omba akufi. Alléluia. Te tozopesa exemple parce que ndeke ya kudila oza kobenda esprit mabe pendant que mwana akende ye kuna toyebi te soki aza ndenge nini. Oyo aza lokola yali te, ya yo mpe akozala te, tokotikala na oyo ya biso. Oyo ya biso toboti. Lokola ya nga akei, ya yo mpe akokende, tokotikala na oyo ya bongo te. Baka toujours makila na bino. Tokobisa maloba mabe bo. Tikala na nazo. Tikala yo mbanga. Yo mpe tikala na nazo. Obaki a tokomi lokola kibomango, yo mbanga te bino mala. Mosala ezokende bien. Oza encore jeune homme. Osonjaka na kobala. Bato na nasonjaka nango te parce que na naza nano na bamoyen ya kobala te. Peut-être à la longue soki Nzambe apesi nga bamoyen nde nde mosusu nakoluka nabala. Tu sais, il faut avoir un objectif dans la vie. Oyebi, quand on a un objectif, et osala ke ozo travailler à propos ya par rapport ya objectif na oza nango. Hein? Si tu n'as rien en tête, oyokanisa eloko te. Omoni te ke ti mpe okozwa mbongo okanisa mpe kaka eloko te. Voilà. Tu sais, par rapport ya ba études faites na yo, ya CV na yo nde namonaki, j'allais t'offrir autre chose. Hein? Na ngai napesa yo mosala mosusu, même na entreprise esika biso toza kuna, na ngai na offrir yo. Naye lokola mwana azali na besoin chauffeur, nde nalingaki ozala na ye lokola chauffeur na ye. Et oyebi na vie, il faut profiter des opportunités. Hein? Il faut profiter des opportunités. Nga nalingi na mettre tout en place. Je te donne l'argent. Je te donne une maison, tout et tout et tout. Puis salaire na yo pe ya bien. Mais osala par tous les moyens. O convaincre mwana na nga bobalana na yo. Trouve yango étrange. Mais patron, ngai mona nde na eza kofunga motu na biso. Nga nakokoka na nga ngo te patron, nakokoka na nga te navandisa ye na bandoloma na ye kenda na posa nabala yo, nakokoka na nga ngo te patron. Tu n'es pas un homme? Mobali ti. L'homme affronte. Je te dis, nayebisa yo, l'homme affronte. Tu sais, il faut oyeba ba opportunité mosusu barata yango te. J'ai beaucoup de frères, naza na bandeko, naza na bato ebele oyo mpe nakopesa bango ba offre oyo ya ya un homme ayaka awa siza sukamba puissance mikili alingaka bala fifi. Moi j'avais dit non, mais je, je te l'offre parce que makila ya nga na yo ekokani. Je te l'offre et puis na osuka wana te, je vais mettre tout en place, nyonso nyonso en place pour que yo oconvaincre ye avec elobali. Nabalaka te na nde viva ezalaka te hôpital wana nakokanaka te. Franchement patron, nayelaki na nga mosala, nayelaki na nga makambo ya libala te, nakokanaka te patron. Ça va. Je te laisse le temps de réfléchir à propos ya offre na pesi yo. Merci beaucoup. Yebisa mwana mosala wana oyo wana mosusu wana apesa nga heure après. Merci. Ngai Fifi, Bible moto ezosenga maman, l'homme quittera, il s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Bible moto elobi, et puis place wana na comprenaki Bible ekosa ata na likambo moko te. Mama, ata ongali, ata osali nyonso, mwasi ezosengaka azala na libala. Na ngai na papa na yo, to comprendre que mobali oyo abongi na yo, oyo akokoka yo na makambo na nyonso, eza kaka Bruno. Mais maman, naoloba déjà que non. Nga nakobalana na ye te mama, impossible. Impossibilité eza euti wapi? Fifi, ozokopina na miso na ngai. Impossibilité euti wapi? Maman Kulutu, to, to, to mettre na les points sur les i. Ngai Fifi miel d'appétit. Nabalana na chauffeur na ngai. Vraiment, eza normal. Mais oui, kutu bien ekosala kutu bien mpo boyebani bien. Logique yo ezolukela yango ya ndenge. Logique oyo ozoluka eza ya ndenge nini? Bato ya mbongo combien oyo osi oye na bango awa? Mama, nga mibali bapesaka nga kanda. Nalinga mama mibali te. Eh, se boza lingi mama. Eh! Oh, mama Kulutu. Mibali bayeba kolinga mwasi te ndeni. Eh! Mobali ayeka mbaka moko nalingi yo. Yango nabeta bango bambata. Bongo bien mpo na yo. Mais non, mobali aloba fo aloba ozala na tendresse, ozala na douceur. Banda bato babanda koderange mobali ya douceur okutana ni aza te. Aza te. Nakutana na ye te mama. Moko oyo tokutisi yo sikoyo ye wana problème. Nalingi te. Et c'est pas quoi le moment. Fifi, le moment yango biso mpe tolobi na biso na ndako na biso. Mais oui, tole non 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 non. Mais fini la récré. Oza yo te moto moto avandaka na konika yo moni libanda oyo abwaka yo libanda alobi bongo te. Alobi ke balembi yo na conseil ba ope soki obala ozoboya. Mais maman, oh, mais maman, ata bino moko. Obota mwana moko ka ngai. Laisse-moi le temps. Mwana azo décevoir Laisse-moi le temps maman de réfléchir. De faire quoi? Mais nakoki kobala na jamais jamais na chauffeur na ngai. Eh, kolobaka jamais. Ye joli loba. Kolobaka moni mwana oyo. Eh, miel, mama lokuma mwasi ndako ya libala. Kibolenge yo ozolinga osalela wana ezalaka na tana. Oza mwana omoni ndenge oza wana moyen tobwaka yo eza te fifi. Moyen tobwaka eza te so tobwaki yo tobwaki soyi likolo ezongeli biso. To mutu nini asabwaka mwana? Yo sumona fulu nini babwaka mwana? Mais mwana esengeli to eduquer ye ayokela baboti mpo eza na 10 commandements de Dieu. Eza na 10 commandement de Dieu Fifi, soki ozoyeba yango te, soki ozotosa bango te, ebongo ngai mama kutu okotosa nga ndenge nini? Po soki mwana alingi mobali wana te, lokola 10 commandement eloba, eloba ale moto alingi mobali wana te, bo ba parents boko oblige kaka faut alinga ka mobali wana. Tozo oblige yo te, mais tozo topropozaki yo, tomoni mpe ke esimbi nango mpo na biso esengeli okende na libala mpo mwana mobali wana nyonso ye de gama malgré aza chauffeur mais mwana mobali wana azomonana ke atanga mingi eza nango kaka eh, réalité ya mboka na biso azozwa mosala te lelo aye kokoma chauffeur awa epuis towumeli na ye na ndako oyo towumeli na ye toyebi ye na comprendre ke no aza mwana moko ya malamu epuis azomerite kozala bokilo na nga point barre donc olinga olinga te mpo na nga moto akozala mobali na yo eza mwana mobali wana branle wana eza mwasi te mwasi baza kobelila ye umbana mbonda umbana mbonda ata kutu bazulu mbonda toyebelaka bango boye te kaka omana mbonda omana mbonda wana mwasi eh. Excusez maman. Naza komona batai. Na ndenge mabe te mama. Nabi bino mpe boyebi omba na mbonda. Omba na mbonda. Toyebi ekoti tozokende nde pa baparene. Bino botuninga mpo nini otuninga te bokende kuna. Eh, papa. Kasi soko oja na demande bokotuna ngai te. Soko oja na maloba koloba pesa biso mpe tokende nango te. Eh, bino bokende mpo omba mpo nini botuninga te papa. Mama. Toyeba ndani tutu. Papa. Ye deja babeta ye kuna. Ye deja omba na mbonda beta ye. Information normale. Eza epa na ngai. Wana mwasi te papa, wana mwasi te. Eh, omba na mbonda wana mwasi te. Mwa mwasi wana ebaka makambo basalanga makambo asala moyo asala bato na bato ya quartier asalaka bato abetakapicha te mama mwa mbai mwako akolia libabe ya bale ya kende nde tosepela na quartier ngai naza victime makambo wana epa omba yoko mbani omba beta nga mort mais mpo na bayi kobeta ye nanga kobeta ba basi te nanga kobeta ba basi te mais omba abeta ngai inconscient papa biso leo tosepela na quartier oyo tozwa sauvetage na biso mama mwa mobali mwa bima aya obala omba Eh, mwa mabala ndenge abala ba asauva biso quartier moma tosepela quartier moma tosala fete nzambe merci mwa mobali awuti wapi bokumisaka ye te bokumisaka mwa mobali yango bongo te nga aza wapi bokumisaka ye te bokumisa ye mpona nini mwa mobali yo yebi ye nga yebi ye te yo yebi ye kasi mwana moto abala ye mwana na ngai eh, bondima bino bondima mwana bino baya obango eh, papa eh, papa abala mwana bino mbongo obanga papa abe abetaka nani akomela bino te eza bolingo na bango Nga eza eloko ya kosala te. Mais nga sala eza famille ya mbani olinga te mwana mwana biso nde ndona abaya oma. Nani wana? Ekoki kasi toyoki na ndani. Bien. Oyo ozo nakota ba conseil na bango pamba pamba. Ya mpire bakuba. Eh? Ya mpire. Mpire na bando koto. Joli bébé papa. Yaka mpe boye komba yango te bima komba yango pwa nini balokaka bamona papa yekoma na gitre eloko mbula oyo elendaka sabasi bango sabasi bango elendaka sabasi bango sabasi ye boye nde naleli ye fort soki ezala na mbongo na ngai nasombela tyela ndako kumbele na ye ya nopesa nga nimero naonimero ya telefone ekokozala mpe manifestation tobengi ye abina na bafeti tobini Mais papa makambo tolobi botyango na mosala ya solo makambo ya ngomba na ngona mama. Toyoki he papa. He boyebisa ngo obate. He pardon. Eh bana asala bato mwasi aye na akima na ngai abeta. Soko oyebaka ke kala na zalaka na dépôt makala mbelo ozwi temps tosolola. Eloko ya mbolo oyo. Biloko mosusu tokomone. Kolisa mongongo peti na ngai. Otongo eza mabe mike mpo baza bie balingai bakanga biso so bakozokaki mwana na bango te moto abali abali omba na mbonga te ngai nayoka ye batangi komba omba na mbonga ye yebi ngai. Vraiment nazo comprendre te naza vraiment nayebi te soki naloba nini mpenza Omar nazosala na nga bien et kofuta baofuta na bango nga bien mais papa na bango apropose nga eloko moko est-ce que nakoki kobala mwana ye ah nazoyeba te ah nazoyeba te mwana ye yango aza nanu caractère mabe epuis liboko na ye onde ezalaka na mokusa soki abeti moto mbata te akoyoka bien te mwasi ya ndenge wana ntuka naomona mpe te ndenge nini nakobanda mpa na ye navandisi ye nayebisa ye bon ndenge eza boye nga nasepeli na yo boye boye tokoma mwasi na mobali namona te. Nalobi hein, je parie fort que papa nati azo proposer obala mwana na ye eza pamba. C'est qu'il y a des conditions. Oui. A promettre ngai alobi soki nabali mwana ye ndenge naza chauffeur epai ya mwana ye ako changer nga mosala ki chauffeur wana ezaka en attendant akopesa nga ndako et puis akopesa nga mwa ba moyen et puis bango moko famille nde bakopesa nga makoki oyo permettre tosala ba fete ba makambo nyonso ya libala. Oui, olobi oui. Te yebisa nga ke olobi non. Non, napesi na ngai réponse te. Naomona ndenge nini nakondima yango te. Parce que alobaki na ngai atikeli nga temps na réfléchir. Alors nazo réfléchir. Mais il n'y a pas à réfléchir là-dessus, mon frère. Même pas deux secondes. De telles propositions. Faut colmater. Oyebi combien to souffrir, mon frère. Oyebi combien ba temps yo passé. Des difficultés oyo passé. Oyo eza cadeau en or. Olingi babeta lisolo lobi soki nayebaki pourquoi naboyaka proposition hein? Aza mwasi ndima proposition wana ndima yango nanu. Omoni te ke oh. Nga moko nakoki ko gérer yango te yango na ye to partager na Mon frère, toza na temps ebele te ya ko partager eza ndima loba oui. Ngai banda na banda kosala mosala osoka nasombi ata moto hein? Yo peine obandi mosala mais ça c'est une bénédiction venant de Dieu oyo eza mane tozongi na ntango ya kala bapesi yo mwana na bango parent oyo baza na famille ya bien bapesi yo mwana na bango bapesi yo ndako bapesi yo véhicule enfin olingi oluka nini tolukaka nini na vie oyo tosalaka na vie eza mpo tozwa nini mpo toganye matériel. Parfois bozoyiba te bisu ba appareil ya Christian nga papa maviokele nabuti Christian oyo mabomolo Christian oyo mobali ya mwana na bino mbonda bomba mbonda voici papa voici voici papa te tuyaka biso mbali Te nalobi tokei continue koloba. Eh, bon, oh, papa. Nkana boni? Mamu nkana na ngai boni yo. Ah, ezali nde boye. Natunaka pe te na esika mwana yango akenda nayebi te te mama na bokilo na ye ya mwasi azalaka nino. Eh, Nkana nde na. Eza bandeko toza bandeko. Eh, Bon bino boza bandeko. Toza bandeko. Mongala te. Boza mokongo. Eh, yamba nzala te. Yamba nzala te. Mongala baza wana tokokende nga no mpenza masuwa yo kitana na bandaka nga na continue nga na kokontinue nde kokita na nzela papa yo wape wana ngai kota bumbati ngai kuna na zezebe yo kiti na mbandaka ngai nalei nakitaka na mbandaka te na basankusu ayo te kuna basankusu. Kasi okokita kolamba ndaka kote otune motuka te, ngai nde nakokontinue. Yo mpe yoka biso. Nga na kiti na Rwirwa. Ozotuna makambo ya Omba na Mbonda. Soki nazwi moto. Omba na Mbonda. 3 heures du temps. Namoni biso okenda ndeti kimpese okiti na kimpese kimpese ozwi Zela neti basakusu wana okozwa motuka wana eza bien. Okozwa nini? Toleka. Yo ozwa mbata toyokana togangela bango okotuna na sentiment okone omoni nde operda na bien kana oyoka ndenge boya toyoka mpena tolobela bino mabe mpo na nini kuma bino bokoki kozala bapare ya ndenge nini ba irresponsable totalement mwana na bino babali ye te bapesile nikanga lupango bozokolubo mobali azwa na ye mwana afandaka na ye atala bizaleli soki na baesai technique amoni ete aza bien te akobala ye te biloko biso biloko bino neti baka san baka san luambo. Yebi baka san na kikongo lobi nini? Zwa san kasi ko baka san luambo monstre ya kopo. Mais biso sikoyo ntango bozoloba baka sa epa na biso bangai ezolo ko ozwi sa oyingisi yango eza kasi bino ezalaka ya bamosusu mpe mama ndenge nini bozwa mwana bopesi na bino motu avande na ye atala bizaleli ye te moto atali ya biso moto etali omoni mwana wana mwana wana nayebi te soki bofandaka mwana malamu ndoki mwana wana ndoki wana mbunda omana mbunda moto azalaka soki aza kobeta mbunda awa biso bapapa Papa, ti bozokumisa ombala mbunda obebisi nde mwana biso toza jorino te oyo tokondima makilo mabe tokokichasha mwana etinini na mbundele eri nyonso kasi wana jimi mbonda biso toza jorino te tolobi ntango na jolino ezalaki jimi mbonda Eh. toloba boye oyo na biso eza omba na mbonda Mama Buya mwasi Ozonga. moko tendre mpe Buya, botosi tika nini soki kuta ezokola na difficulté wana ja mwana te wana bopesaki biso nde eloko moko nayebi te soki buya kozwa ye ndoki na bino mwana buya kozwa lima na bino wana mwasi te nazoyuka yo liba deja ye na ye baza bato ya mboka moko moni deja mboka na bango ezoluba ebele parceke na mboka na bango nde toza kotala basisi mbomba sisi mbomba mobali ya mare ade maviokele mwana ntango ayaki mwana na bino moto ayaki kose presente atuka papa nasepeli na mwana na bino naza na mposa navanda na ye toboyaki na biso toboyaki Adoki eh. Papa ntuka bolingo oyo naza nango kati na ombana mbonda tika ete navanda na ye parce que totala lobi soki tokoya kosala geste. Ngai na mama na bango topesaki accord tolobi papa biso mwana na biso aza lokola nguba te omeki otiki te soki olie nguba Seke continue lambela yango fumbwa zwa yango na esprit ya mwamba. Awa bozo kopesa ba goût ebele alambela yango nini ye mwamba so mwana nga asali biare. Akimi constipation. Tala yokana na tata ye na ndenge ya mabe te ya bolimbisi. Azaka respect nasengaka bango mobali na soki aboyi na ye na bolingi soki bandimi na ye mpe na balinga bango. Wazi chérie. Omoni mwana na ngai ndenge aje wana aje na caractère obutuluba te. Mwana bino Christian tango ayaka awa kosenga loboko na mwana na biso tolingaka te surtout tata naye alingaka ata moke te. Nazoloba ya Christian, nazoyebisa Christian, Christian omoni mwana oyo ozomona oyo aza kaka mwasi so ozokoka sentiment te vandisa no baparene bino oh, ve papa nga nasepeli alingi apesa biso mbongo tolobi na ye tolobi tolingi na biso biso tolingaki Christian te lokola balingaki posa mbongo na ye te yango moi totikaki akende O ndenge ake wana aozonga nde lisusu. Eh, lokola pe lokola pe bobaki akosala stage asi asali stage ajonga pe epai na bino oya kozwa ye na ndenge ya malamu topisa vanga na biso papa kokende mosika te yebisa ndeko no ya ngai naza mabele rishi te oyo nazoluka moto ya mbunda na okeshe yango bayo kotikela ngai moto ya mbunda na kati lien wana mama. Telema toke. Boya kozwa ye. Soki bolingi bokuta ye ndenge na ye kutu tobangela deja sango tozwi awa abetaka mibali abetaka bino nga kokola komeka ba Eh, mama boya kute nzoto mobimba nye na nye nakopotango kosala elele epai na ngai nakolakiseke na jamu. Merci. Mpangi, merci, merci de visite. Nzambe apambola bino mais eloko moko nakoyebisa oyo ya bien. Fanda na omba mpena mwana malamu, fanda na ye ti mokolo ata kisa kufi yo zwa kado. Fanda na ye. Kado deja bobebisi botie biloko mabe na kati ozoyibisa nga kado. Epuis ntango ozalaka so omeli olango ebenga na omba akosepelisa yo na mbunda. Abeteli yo mbundu bini ye moko ogafe boye akoti Après yo moko lisusu okomi mbonda bandi kobeta yo. Beti yo lisusu tala balingi baya kotekela biso charge. Mitu ebebi bango biso moto tokoma kimia boye. Kaka pe ndenge ekota na mboka boye. Bolingo eya boye. Bolingo. Bebe. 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 Oli, je vous ai laissé le temps de réfléchir. Je ne sais pas. Par rapport à ta réflexion. Patron. J'accepte. Et toi, Fifi? Maman santé eza bien te, nalingi te aloba te, esi asololaki yo déjà. Moi, je ne suis pas d'accord. Tu n'es pas d'accord? Et répète ce que tu as dit, tu n'es pas d'accord? Mais bien sûr, papa. Merci beaucoup. Parce que tu n'es pas d'accord, je ne peux forcer ton choix. Mais alors, omoni makambo nyonso oyo ozalaki nango na ndako oyo s'arrête aujourd'hui. Carte bancaire, compte en banque, nao retirer yango lelo. Même ba véhicule nyonso otambolaka nango nao retirer yango lelo et je ne dirai pas ça deux fois. Merci. Avivre même vu que bato mosusu. Oui, maman. Oui, c'est vrai. Maman, ata yo nanga monoko na kotolaka malade. Et puis, yeba na oyebisa yo parce que ozomona yo oza likolo ya bato nyonso. Tu n'es plus héritière de ma famille. Tu ne l'es plus. Tu es très, très, très aimé. Ba parents moko te bakoki koluka mabe mpo na mwana na bango. Ozokoka kokase bato moto mpo na nini? Tala nga ndenge nakomi kobelabela mpo na yo. Oza mwana mabe. Lokola biso tobimi baboti ya zoba, tozoluka bolamu na yo. Olongwe na nyonso, na livre parcellaire olongwe na nyonso, olongwe tosomela tonga nde. Fanda boye, oyo oyebi nyonso koleka. Ndima nge ku Fifi. Me bakala ke ya mbote Fifi. Nini nge na mangilani? Hein? Ezolaka mambo kuizila nge ngolo. Mwana mungu. Ata kutu bakesanga soki mambo ba décision ngolo fly vraiment. Mais vous y que piège. Yeke piège. Kasi piège yango bametugila kala nge me ndima nge. Ndima na yo problème ke manisa kwa Fifi. Ni problème grave ke awa. Eh mwana mungu. Yeke simple. Ndima ye amobali kitoko. Eloko nini ozoboyela ye? Ozoboyela ye Fifi. Hein? Eh. Nalingaki na s'excuser par rapport ya ndenge nabetaki yo. Ezalaki volonté na nga te. Parce que okomisaki nga esika oyo nga na nga nakoma te. Parce que nga soki nazoloba na moto asala boye, asala yango te, esalaka nga bien te. Mabe parce que yo moto nazolobela ozolinga koyoka nga te, ozosala oyo eza posa na yo. Yango ntina nga nakoma ti na niveau wana. Omba, nayebi nyonso oyo ozosala. Nayebi ntina dimension ndenge ba parents na yo babangaka yo. Mais nga nalingi yo kaka ndenge oza wana. Problème na yo nga fe koma problème na ngai. Il faut nasala tout o changer. Mais oko changer ndenge nini? Yoka ngai, pesa nga temps oyokaka ngai. Yango nalingi na s'excuser. Oza mwasi, oza mobali te. Songa na comportement ya basi. Soki ya quelque chose qui ne va pas, yebisaka que non, ese na nga, il faut boye nasala, il faut nasala, il faut nasala. Omba. Naoloba na yo ozo telemi okei. Ba comportement nga nazoloba no yango kaka. Eh Omba, Omba. Eh, okei na ngwana. Eh, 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 okei wapi? Okei na ngwana. Nazopekisa oka sikoyo. Ozoyoka na mama nazoloba no te. Kitisa na kitisa na kitisa na tika. Omba, nalobi Christian, tika nanu Christian, tika ozoka son te. Omba. Pardon Christian, yoka son, son Christian. Son, son, pardon, son. Christian, pardon, pardon, pardon. Pardon, yoka son. Christian, pardon, yoka nanu, yoka nanu son. Christian, pardon, pardon. Pardon, Christian, pardon. Pardon. Omba, yoka. Sana, yoka. Pardon, Christian. Yoka son mbunda, yoka son ya mbunda. Son, son, son. Tika Christian, son, son, Christian. Tika. Omba. Tika. Nazopekisa yo, nazo. Omba. Yoka son, yoka son, Christian. Son, son ya mbunda, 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 mbunda. Mbunda, Christian, pardon. Mbunda. Mbunda, tika mbunda, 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 Christian. Christian, mbunda. Mbunda. Nazopekisa yo. Naza na posa kosimba yo. Yoka, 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 yoka. Yoka, yoka son. Yoka mbunda, yoka Christian, mbunda, mbunda, yoka. Yoka. Nazoyoka eloko te, ozoyoka mbunda te. Omba, yo yoka ngai. Pardon, Christian, mbunda, mama. Yaka, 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 yaka. Nazoyoka eloko te, Omba. Omba, yo mpe yoka ngai. Yo mpe yoka ngai. Tokena, yaka. Nakoka te mpo nakende, mpo nakende, mpo nakende, mpo nakende. Omba, Pardon, pardon, Christian. Pardon, pardon. Pardon. Ça va, ça va. Mene nayebisaka yo oza mwasi ya pembe soki oza mosika ntango moto amona yo akomona lokola lumière epuis grand frère na nga auta mikili autaka bordeaux papi lelo kengani eh amoni yo nayebisa so liboma moko ko imagine même pas oyebi ke nga alinga makambo wana te ben oui mena Eh. mena ya ta petit oyo oyebi bien ke ye makambo wana vraiment Ah, makambo nyonso oloba epe na mona ozaka mayele te mena otanga nanu oyebi bien ke la fille asinteresa na biloko wana te. soki oza na mutu oyo azoyede yo te na mambo ya classe okotanga bien ndenge nini otanga Parce que yo, biso aide nanga eza na tanga Ah. otanga mais ve na nga asepeli na ye apesa mposa ayede ye Papa, papa. Ah, papa. soki apatiente azali Moto otanga mpe nanu ata yo moko libala yango ozalaka ko. nga nasalekaki oyo nakosala nalingi na yede ye ke ve na nga papi lelo kengani na bordeaux asepeli na ye papi lelo kengani na bordeaux mabe tika yaya atanga nanu azonga mwana atanga nanu Ah, osiliki Ah, nameki omoni c'est l'ambiance Fifi, nga nazwi elamba nalati, nazwi masanga nameli, ekangama nga na mongongo te, koyokisa biso soni te mama. Famille na biso basi bazobala. Yorgo na ma Marie, oyokaka couple na bango bazalaka na matata kuna. Bavanda kimia. Bavanda kimia mama. Maki Makiese na mobali ne Sembani bavanda kimia. Bongo Mimi Mpezo. Mimi Mpezo na mobali ne John bavandi kimia mama. Tala bandeko ndenge babali ba yaya na biso ba mama leki na biso babali bali. Koyokisa biso soni te mama, nameli masanga oyo ekita ekita nga elamba wana nazoluka modele moko ya kitoko natongisa yango mama, okende malamu. Mpo na nga conseil nayebi ke ekosila te, tokoya kaka tokobakisaka. Mpo na lelo nasuki wana. Yango wana eza ya kobota mama. Bonjour, bonjour. mwasi ya pembe yaya omoni nalingaka mena parce que mena azala mwa malamu Ah oui, hein? oui omoni omoni université oyo na bafille nyonso aza fille moko nayebi te na bafille nyonso moto amona malamu lokola mena aza te Te, oza bien éduqué mama Niki Lopez ça va Kamba wana. Eh, Niki okangisanga mbanga. Oh, ebongo Niki, ah, Niki mpe natuka. Na biliki ba audace nyonso wana nango. Yo zela na Dina pardon. Donc yo Dina kosola na université te. Ata yo moko vraiment Niki. Ba audace nyonso wana nango. Yo misanga mbanga. Ah. Ah, niki wa liboma to nini niki? Yo mona yo zala niyo niki. Osala nga na université. Ah. Opesa nga ni. Osomela nga syllabus. Eh niki. Ah. Okabela nga mutuka oyo ya na ngola parka nga ko na koti na keba na yo ya niki. Koyela nga ba jeu to yebi bien nga na arrogance de mutu na ngesa bien te. Keba. Oki. Tape cho, tamu loko. Keba na yo. Mena, Mena. Oui. Omoni osala nga ngo. Nasali eloko te. Ah? Nasali nini? Yo osali eloko te. Nini ya mabe omoni? Bonjour, apparemment on manque eloko moko hein. Hein? Gagnez-moi. Laisse-moi. Viens te mettre, viens ici. Tu Voilà. n'as rien raté du tout. Par rapport Ici. Enseigne, va te mettre là-bas. Par rapport à cette harmonie, je veux que avant euh, bobima na ndako na nga, mon livre, avant que ozwa mwasi na yo bokende na ye, je veux que cette harmonie commence ici. Ebanda awa na ndako oyo. Donc, vous vous embrassez très bien. Waouh Et cela manifestera votre départ ici. Voilà. Je le veux. Appétissant. Mais, mais non, papa. Mais non quoi Non, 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 papa. Tout ça, c'est déjà. Mais c'est déjà fait, non, papa Oui, oui. bosalaki yango déjà ntango biloko nyonso eyaki et maintenant moi je veux le voir moi ainsi que toute la famille réunie na camarade na yo na maman na euh, ta tante mama kulutu na yo biso nyonso tomona Vas-y, beijo, beijo. Hey, Fifi, Fifi, nga na osengo eloko toi tu refuses ozonga nsima pourquoi allez allez fais-le Ça, il est Bien, oh, vas-y. Boni boyeko. Waouh. Voilà. Kitoko makasi. Voilà. Tapecho. Donc nde tosololi bo mabe. Te mais na pas jusque là. Ti osimba na boye. Donc moto nyonso kaka. Donc moto nyonso akosolisa mobali na yo te. Nena, okosolisa mobali na nga te oyebi ke nalinga te nazala jalouse nalinga nga naoloba yo oloba nga naoloba yo oloba naoloba yo oloba tokomosala ma échange ya parole ntina niveau nasimbi yo boye nde azwi nini ah, réponse opianga yango wana eh. namona kosu pembeni na nga te ah eh, longwa longwa oh. ah longwa ame na longwa kende kende nabi kende namona kosu pembeni na nga te kende okomolekisa nani niki okomolekisa niki oya eloko te niki nakoma soba mpo nalinga yo soki nazalaki eloko te soki nazalaki eloko te nazalaki eloko te nde olinganga yo mo moto okaka nga université oyo mpo na mobala miskle na ya bien boni boye ko nakolinga mena mena pire petit na yo okoloba nanga bafutilité okomoloba nanga babeti mais osala mabe baloba no te moko yo osala nini niki mabe nini nasali toza université mabe nini nasali oza nani naza mwasi na yo nazala nani naa mwasi na yo okomosangisa nga na bato nyonso na kati ya université aliboma yo obela nakobeto likofi nga akei dina dina donc bapekisa yo kote oyo te bapekisa dina kote oyo te sikoyo basala nini oyoki soki tolandi bien kokota makambo mabe eh? ngai mama wana jo nanga etali yo te eme so omoni nga naoloba naotomboka oyebi yango bien ke nalinga dina oyebi yango bien ke dina aza gout na ngai choix na ngai couleur d'origine mobala mwindu nalinga opartage na motu te yebisanga no bando asolani na mina niki baosolola tozalaki biso nyonso tobakosolola ambiance kaka université toosolola makambo ne cours evolue tout ça esili Emel, ti na niveau osimba na boye, Dina simbi Non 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 non, ezalaki tobandaki koseka, meme nga pe nasimbaki ye. Te yo ozalaki kote kuna, ye atelemi pembeni na Dina, Dina asimbi ye boye, yo liboko no euta kuna. Oye sikoyo nde na moment omoni que non, Dina asimbi ye po bazalaki na ambiance, tobandaki kosolola, tozoseka, yango wana esengaki bongo. Emel, obombela nga verite. Eloko nalobaki eza boye, nalingi cette harmonie ememama ti na ndako esika bokozala. Ti na ndako. Cancel yaka yaka ozwa valise na ye. Bisela ye valise na ye. Na accompagner bango. Ozoke tika bango kaka bango. Aye fe fandisa. Ozwa valise. Non, yo moko kezwa valise na yo. Eza soki droite. Ye moko. Cancel, allez ensemble là maman. Fifi. Bon. Yaka ozwa valise na ye. Aidez aidez moi sikoyo ozwa biloko na ye. Fifi. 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 La grande. Toza nano na mosala makasi ya kosala epa Fifi. En tout cas tolinga te. Nani chérie non Nga chérie na yo Écoute. Monsieur, yokanga très bien. Kobenga nga chérie te. Excuse-moi. Alors oui, eloko olinga kosala yango wana. Kobenga nga chérie te. Nga naza mwasi ya niveau na yo te. Ngai Fifi Mieda petit. Oyebi oyebi. Voilà. Eza question très bien. Mpona koinforme yo. Na mpona koinforme yo boye. Nga naza mwasi na yo te. Soki nga na ndima tovanda esika moko, tu le sais très bien. Eza pona papa na nga? Oui, là tu le sais. eza mpona papa na nga forçaki nga parce que ayebisaki ngai eh, soki nandimi kovanda no ndako moko te akoconfiske nga tout. Yango kasi nalobi eh, excuse nga na comprendre déjà nyonso olobi inutile ocontinue maloba ebele ebele na comprendre. Et puis kokanisa te lokola osi obongi boye parce que projet na yo ezalaki oya nde na vie na biso oya kobotola babien ya papa na ngai kokanisa nde te ndenge obongi boye oya koseduire nga non non nga na facile te. Olingaki ndako bapesi yo ndako c'est bien bon bapesi yo ndako c'est bon olingi nini? C'est bon non? C'est bon. Et puis kokontinue koloba na nga te soki olobi na ngai yo moko oyebi nga très bien très bien oyebi yango bien. N'importe quoi obenga mpe chéri bonjour chéri chauffeur que tu es nga nakobima na chauffeur te oh là là. Omba. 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 Oui. Ah. Hmm. Oui, nazoyoka, nazoyoka poli, nazoyoka. Vraiment. Aochanger kaka te. Ah. Moni, moni, yo oza mobali. Hmm? Yo oza mobali, c'est l'homme qui maîtrise la femme. Hein? Moi je croyais que ndenge obali, ndenge ozwi ye, tu peux facilement la maîtriser. Et puis oyebisa nga azochanger kaka te. Moi ça m'étonne. Ça m'étonne. Ça m'étonne vraiment. Vraiment ça m'étonne. Bon, ça va, on fait ceci. Hein? Tu sais, euh, il y a des choses oyo esalaka mwasi as'attache plus na mobali na ye. Hein? Il y a des choses oyo esalaka mwasi as'attache plus na, na mobali na ye. Alors, yo lokola oza mobali, natindi yo te oluka mwasi mosusu libanda oyo okovanda na yo osala nini, non, loin de là. Mais nalobi euh, Mama na ngai Ça va. Non, moi je parlais avec euh, Cisa Soukama, puissance avec qui Ah, Cisa Soukama. Tama mogi makubaseli. Guy. Omo photo na ye. Guy Makobo. Nyongo mibeza ya kotelema ata Esther, omi fi mo Esther. Aza asuki na ye, aza na salon de coiffure. Na Lyon kaka. Aza na salon de coiffure. Atindelaka ba plante. Voilà. Donc Lyon mobimba so olingi osala suki toyaka na salon balaka na salon de coiffure moko Et salon Esther. Non, tika Guy Makobo ye. Guy Makobo ye yo anniversaire na ye ezalaki lobi shidi. Ah bon? Esanga nakomela ye na présente ye. Ba joyeux anniversaire. anniversaire. Et il est là. Ça fait une journée. Et puis azoya monene te. Azo garder taille makasi Guy Makobo. Guy Makobo. Alors sola na Cisa Sukama. Puissance ya mikili tosoli tosoli mwa trop. Puissance ya mikili. Et puis euh, Broly abengai nga abengai nga na tongo. Bokilo. Oui, abengai nga na tongo. Nini susu? Non, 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 non. Baza bien. Ouais, baza na bango bien, mais mwana yo soki alamuki na ntongo soki akanisi mokolo wana kosolola na mobali na ye te ata balobi ne likambo mais soki alamuki mokolo mosusu wana nandoki nayebisaka yo kopesa koma mama na yo te yo okangami na nga kaka topesa koma mama na ngai topesa koma mama pemba topesa mama koma tala sikoyo il y a des souvenirs oyo ekotikala jamais kobosana na motu mama pemba oyebi lia nabetela yo lisolo nyonso ya vie me nabetela yo bakati mpenza nyonso ya vie te mama wana azomata bangomba po atoka mai nga na solo kasi yango wana ndoyi opesi ye wana ndoyi yango je crois ndoyi motatoli monene ya bambanda demain ou après demain ochange osali noki nzala moko impossible nga kutu posa kolia eza nango te nasali yo mabundu na mwana nakali mokana makemba nakenda nyama nayoki nzala. Mena, eza nini? Eh? Naobenga yo orejete bapele na nga yo koma orejete bapele na nga mena. Yo bongo na nga. Eh mena. Ochange comportement boye point. Eh? Yo komi bongo na nga. To changer déjà banda kala. Ah bon mena. Kolinga te na suspecte yo. Makambo oyo bayebisa ye nga na Anastasie Lembi. Na Francine Lefoba. Anastasie Lembi abengi nga Niki, nazomona mena Claire te na Dina fongola misu. Ah maintenant je comprends. Tu as changé totalement. C'est quoi ça? Eh. Tu peux penser comme tu veux. Hein. Ah bon? Ah ben oui. Bon, on est pas Na confirme yango? Na confirme? Eza ba raisonnement na yo. Merci. Na confirme. Pas de problème. Dina même pas bisou. Bakosa bisou. Niki, elonga boye biso ezaki fiba oyo na baya yo déjà. Pour votre information, mpo na koyebisa ezaki oyo oyokaki yango soki ozomona. Donc cela veut dire que nakoma na mina ye nde nakomi na ye, ye nde mpo na nga, ye nde mpo na pensa depuis kala. Nzambe asali na grâce ye nazwi ye, donc yanga nde ye. Alors nakoyebisa yo Niki, soki obisaleli kilita na yo beki soki kijidoka soki soki nini na yo wana epa na ye osimba ye so un jour otangama na vike na osala prison osango na kanda na yo façon na obeta yo tala etika yo histoire oyebisa bana na yo koma boye mpo na moto tel soki kosimba mwana oyo mondele na nga chéri ça va ok basuka bima nga nde moto omoni osalanga oh, peut partir kosimbaka boye te oinspire déjà te oh. Dina Dina mama kosimbaka boye te amida obenga ngai mwasa pembe na bolingo ya nzambe tokoyoka ye moke aza déjà non aza déjà produit fini tomeka oyoka ye madame aboyi amida aboyi voilà nga mpe aussi na lelo koloba te je crois bien nyonso to yango esi esalami donc euh, désolé. Omba, ici c'est ma maison. Eza ndako na il faut respecter yango. Oyo nga na tie yango nde etiaka bongo. Obimi oke osala babuzoba na yo ce jour là, ozongi otikeli nga ndako polele, obimi et puis tu es très à l'aise. À partir d'aujourd'hui, nayebisi yo bien, à partir d'aujourd'hui, mbunda na yo awa lisusu te. Po tonoka nga na bino, mbunda na yo awa lisusu te. Yo nani obanda otelemelaka mpo na mama mbunda ebe ndenge nini yo mpena otelemi okoma oloba na ngai ke mbunda na ngai awa te kristo oza nani yebisa moza nao nani na lopa na ngai boye mozoba boye ko nayebisaki yo déjà bien le début nayebisaki yo christian makambo na ngai ya mbonda kolanda yango te kokontrole yango te ebaki ndenge nini boningo nini ya alliance respect nini tala keba kolekela na beta yo sikolo beto mpena makofi eta christian arrête avec tes fantaisies wana kaka obenga eza bafantaisie mpa na yo kokosama te ya eh, ta christian balie na famille bino ou bien na batio na cercueil keba keba moto oluka oyebi ye bien place omotya moto keba ocomprendre kosala koma seki te mwana balenge wana te eza masuka na makambo mbunda mwasi makambo mbunda totelema nga na yo keba oki eh. otelemela nga mpona mama mambonda yo yo nani oyo opekisaka mama mambonda mama na tata na bakoki nga te boyo nde okokanga na sisi te olinga bakisa mosusu keba maseki te na mbonda oyo nga nalobi etikala wana soza na kosana na toyokana oyo nga nalobi ezala wana kolinga te nakóma na dimension na nga nakóma te dimension ya nini dimension ya nini dimension nini oyo okoma nango mpa na ngai eloko te eloko te oprevenir nga na nini on va voir nga moso nani aza mobali yo oza mobali nga na mwasi ma esa eloko te kotelema nga na yo oki eh. keba na yo babuzoba na mbunda yanga kukomeka te mpo wana fami na ngai okomprendre vi na ngai eza na mbonda osala maseki te onga nasala eza deja promesse ah. na répéta ngo deux fois te nayebi so bien na répéta ngo deux fois te Sina biso deja so na répéta ngo eza mabe. Allez, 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 allez. Allez. Fifi. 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 Va dans la chambre. Hein? Salut. Comment Prenez place. Bébé, bonjour. Prenez place. Ici Ouais. Bonjour par rapport à quoi? Salut. Ça va, madame? Likambo ya suka kopesa yango bambote inutile te. Ça va chérie? Awa. Ah. Bon, prenez place. Awa eza ndako navandaka yango oyo. C'est une belle maison, hein? Vraiment. Très jolie la maison. Ovandaka kaka boye? Mais oyebi ke soki eza bongo mon cher oza na droit ya tout le temps ozwaka no mopepe libanda ye mpena neti place oyo touti. Mosanto ayebi kobina. D'après nga nakanisaki lokola papa de danse wana ye nde apesaka badanse. Nzoka ye akopiani kaka batansi. Si nazwa nde temps ya kotala tele se baobina naolanda mwa bapa na bango yo nabaki na soirée na biso ya lelo nasala bino plaisir nga moko na pesi c'était bon. Nga mpenza nasuki na nga. Wana nde place okenda. Donc pourquoi boye omoni mwa motu echauffe oki olongola stress nde. Kota ya moke na na place mosusu na faire de programme. Bosepela so na wana te. Osala mongo. Namoni foto masusu. Kuna bakenda moko te. Avant. Papa namoni kuna soki okenda mwasi otika mwasi azozwa basi kuna. Donc kuna epevi te les problèmes kende oka yo moko.